Voilà, Ntumba. Voilà, Bobby Ronaldinho, affaire Bakoko, oh, ça commence maintenant à gêner les gens, ça commence à blesser. Koffi Olomide aza baza Bakoko. Lelo pourquoi bino bokanga makaka? Il y a pas de Bakoko babi maka pas fali pour. Rose d'amour, rose d'amitié, fleur de vie, mon petit jardin. Oh Faustina, chou de mes rêves. Vous comprenez? Ok. Musicien, on s'est vocal en français. Dans l'époque, Ronaldinho. Après le bateau français puis baye ton moteur là-bas. Non, na koloba que non bolinga kostenaka mingi ba maillot faible tu sais. Ok. Qui sont de maillots faibles? Il y en a plein. Comme aujourd'hui les musiciens passent par la télé. Il y a que des musiciens qui passent que sur internet. Ata mati na ye nde nini, ata kiti nde nini, ye moko place avandi. Nayebi ke wana lupangu. Place Chambre oyo. ezali. Place oyo nabotaki mapapu mpona koma aigle. Voilà. Kuna ni mapapu ebanda kobotela nga C'est kuna bien le na dit. s'envoler na kei. Voilà. Bien dit. Place ayembaki ba kokoko. Place ayembaki ba pharmacien. Voilà, bien Place dit. ayemba ba Laurent ya koseka nanu. Kuna na ndako wana. Place ayembaki ba ekachaka. Na palais wana. So ye moko soka bandi koboya na bato baotala ye baokamwa ye. Bonjour, bonsoir, Nababone News Vérité Universelle TV, très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes, hein. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission Nabino, le News de Choice, hein. Le News de Choice, ils aura toujours kawana pour nous mener la bino, bah, actualité News, ils aura na terrain pour nous mener la bino, rien que la vérité. Ah ouais, le côté les cacatés. Je passe d'abord derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman Steve, pourquoi pas dire encore bonjour à toi, à mon papa, à mon boss, bah, le maître John Simao, pourquoi pas dire encore bonjour à toi, maman Micheline, maman Emote, maman Nena. Je dis encore bonjour à toi, Kissinger Antoine, Mona Yolo Nakata Moscou. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi, Ruth Omot par rapport à Taïla Patrona. Je dis encore bonjour à Bino Bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, hein. Nazara Kaka pour dans salle la Bino Msala pour dans la Bino, bah, actualité news Zara Natara. Les love vraiment les news de Joyce en tout cas. Nazanga mon koto, je reçois pour vous Bobby Ronaldinho par rapport à actualité, par rapport à avancement dans la quartier latin, par rapport à actualité news tozo ka nous nous affaire ba koko to komi pe tozo ke wapi na senga vraiment na Steve fongole langa caméra na mba invité na nga Bobby Ronaldinho. Ya Bobby, bonjour, ça va? Ouais, ça va tout Bonne ça va. année. Bonne année, bonne année. Meilleur vœu na yo. Meilleur vœu à toi aussi. Merci. Bonne santé, bonne quartier latin. Ouais, santé ça va, quartier latin ça va très très bien. Toujours évolué bien et puis, Monica déjà derrière na ba fête ya wa quadra auto ko pesa biso légende. Donc légende de Simbi ba fête. Légende des zongi si sous Congo na bilengi autre bona mona ba album tant banda ko bima ndenge zalaka. Alors donc voilà, quartier latin tout ça très bien et puis na pesi bambote na patron nga Koffi Olomide. Bossa mboka mo pa mo condition ya mbeli monsieur l'ambassadeur. Boni basango ya légende. Apparemment légende ndenge bato bando ozela yango, apparemment tozwi elongo bongo te, bato bakoma ozela plus deuxième volume place Cindy ayembi ke première volume, hein? Première volume ezwi. Yo, yo, bien ezwi, mais bato mosusu babi première volume ezwi vraiment te. Parce que bato wana balingi ezwa na bandako na bango. Po tomoni Koffi Olomide abengisaki ba fille nyonso ya TikTok wana bakende na ndako epa na ye. Apparemment na TikTok légende ekoti vraiment bien te. TikTok yango soki ekoma nini nango? Est-ce Il y a que plus place peut-être à promotion ba musicien susu. ba commencer ba promotion na bango? Donc bana na basaka ba vidéo wana to ba tantine na nga wana. Hein, na ba tonton wana. Ba pesa bango là. Tout le monde Non, je moko crois ba pas. bengisi bango. Non, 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 wapi vidéo moni ba bengisi bango. Vidéo eza nyonso eleka lobi na page. Ah, en tout cas vraiment nga na éviter, hein. Peut-être ba bengisi bango ba sala dîner. Pour nous donner un gars dîner de Dîner presse, TikTok. ba dîner, dîner, dîner TikTokaise. Eh, ils ont cause appelé ça dîner. Voilà. Vous avez dîner pour son gars, non, ah non, moi je crois pas. Ba ba sala ba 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 vidéo ba TikTok wana omona. Aye manzembo quadra moko azolela. Mosu azoyemba azobina. Je crois pas que mon pa na ba niveau oyo ye azali. Na ba nzembo oyo ye aza nango ba tube wana. Il faut appeler les gens pour les donner l'argent pour aller faire des vidéos sur TikTok par rapport à la promotion. Ça, je crois pas. Je crois pas. Bobby Ronaldinho, c'est quoi par rapport, il y a premier volume, il y a les gens, on vous a pas senti vraiment, to sentir bino te na ndenge bato banda kozelela bino lokwa ba musicien vraiment boyaki na quartier latin, bomemaki buzz, bomemaki actualité, mais ba sentir bino te, c'est quoi au fait na légende première volume? Makambo tomona oloba yango mille et une fois te. C'est qu'on avait déjà dit que yo moko tala arrivé na biso na quartier latin. Na moment oyo toye na album oyo ebimi, est ce que na moment oyo moke biso toye oyo tokoki kosilisa album oyo? Album wana esi esilaki déjà. Mais Volume ebimi wana esi esilaki déjà. Est ce que ta omoni ya sika kuna ke oyo mise mwa sika yembi na kati to boye na boye? Non, bamaster wana basali baclip, basala kala. So otali koboy oyo ayembi na Chibola lelo, otali na koboy ya lelo na oyo asali clip ya Chibola, on dirait mapasa. Ozo comprendre? Par rapport? Eh, tu koboy, eh. Donc Chichi Chibola, Chibolaise. Par rapport ya ese esalamaki déjà. Bon, ezalaki nango mpe tard te, bakokaki mpe kofungola bokoti. Ndeka afongolela bajeune nzela, le quadra. Eh, akoka mpe ocubolela biloko ya libulu mombo okoti. Eh, mais eza nango mpe tard te. Bato vomie, bato bazela mpo topesa damaza vrai. Eh, bato bazela. En tout cas, félicitation na bamaster, bafrère nango bayembi wana Ombali passe à So Ferrari, donc nayoki bango très très bien. Donc bayembi kitoko. Lindalala Lindalo, 5 sur 5. Baya tout presque presque bamaster bayembi, bayembi très bien. Donc oui, eza sikoyo na minute oyo eza kaka ke non, tosala promotion ya album na biso oyo eza na marché. Légende deuxième volume, tokoyoka bino so na kati po toyebi da Cindy Le Cœur aza na Oh, kati. ye okende kaka makambo nazo comprendre te. Ye bango okende ayuma te, ezala clair. Ozala clair, yango elingi eloba nini? Lere oyesi biso déjà ezala clair, olingi olongo yesu quartier latin. N'importe quoi. Mais Est ce non. que ezala clair elakisi nini? Elakisi ke na ayuma te, ezala clair. Donc Kozala clair na ozenga nani? baquestion, il faut ozala clair. Soki ozala clair ndeti na nani? Neti na yo boye, neti ndeti osala na émission. tosa nga na clair nayoka. Oza clair, otuni nga Oui. nini? Tala no question. Natuni yo na deuxième volume ya légende, tokoyoka na kati, eza oyo bato baozela fait. Oyo bato bazozela eza bayoka Ronaldinho na kati ya quartier latin. Toyoka yo mpe na Du nouveau. légende. C'est ça, du nouveau. Voilà. Moi, les jeunes, soki ebimi premier volume, bato baye mbangu, bayoki Ronaldinho aza te. Bakei na Bazongisi na batelemi, babi ezala clair, toa bayuma te. Toa bayuma te. Bazozela sikoyo bayoka deuxième volume. Deuxième volume, biso mpe ezo bayoki yo te. Eh, deuxième volume eza obligé. C'est par rapport à quoi? Oh, eza on dirait joueur mo ovandise na banc, sikoyo stade mobima bana besoin na ye. Boso oza choc na cheville. Na sikoyo na choc te. Boso oza choc na cheville. Nga na choc te, nga na choc te, naza mpena mobimba, naza mpena mobimba avec bamatière. Ozo comprendre? Donc stade mobimba batelemi, bazozela nde. Le truc nouveau, c'est la voix de Ronaldinho na kati ya quartier latin. Donc yango bato bazozela, bazala patient, babrésilien na babrésilien. Eh, bino bakomi na babrésilien. Wana ya ngai, babrésilien na babrésilienne. Eh, Ronaldinho Gaucho. Oza mayele. Bozala bayuma te. Oza bayuma te. Biso tout. Bango banini? Te, tozala bayo obi bazala bayuma te. Kozala yuma te, ochange chaîne ti namoni olongwe na epama ngai. Voilà. Faut ozala clair, Vous hein. comprenez que nous sommes avec Bobby Ronaldinho. Moni ya bino so Affaire batake bino nde bokima. Te, wana eza vie privée na nga. Ah, wana privé, hein? Ono otuna nga aza dongi. Eza star. Joyce Ntumba. Voilà, Bobby Ronaldinho, affaire Bakoko, oh, ça commence maintenant à gêner les gens, ça commence à blesser. Koffi Olomide aza aza Bakoko. Lelo pourquoi bino bokanga makaka? Il y a pas Bakoko babi maka epa Fally Ipupa. Ebele ya Il y a ba pas artiste musicien nyonso oyo Il y a pas baleka na quartier latin. Il y a pas deux, il n'y a pas deux, il n'y a pas trois. Il n'y a qu'un seul légende, Koffi Olomide. Nyonso alobaka ekomaka or. Tala oyo alobi lelo, alobi kaka bakoko. Ekomi kosala na succès koleka baalbum. Ese ntango alobi bakoko, atangi nkombo mwana mongo. Mais apparemment, Atangi aleli kombo envers ya bana na moto. ye. Aleli envers bana na ye. Aleli Babota envers te. bana. Voilà. Pourquoi bino nyonso bozaka Azokamwa, alobi boye: nga nafungolelaki makolo, nabotaki bino, nalakisaki bino nzela. Sikoyo ngai yeyo mpe nakomi paparapa lelo oyo, ngai le Rambo Quadra, hein? Bapetit fils asengi na tout le monde, nga oyo naesaki na yebi te. Nga lokola naye boye, papa, nga fo ozela no ata ti ba 2031, mpo nga aza na ba 8 ans, na ba 8 ans, 9 ans na kati ya Quartier Latin, na ba 8 ans moko boye fo nasala wana. So donc so tie 8 ans wana na ba 2023 oyo, ti ba 8 ans nomwa bilaki 2031 nde sikoyo bapetit nakopesa bapetit fils ya bino te. Bino vraiment te quoi, bino vraiment. Donc bino bwana palais, eh, bana oyo pene babimaki na palais oyo, bakendaki kozwa bapalais na bango, bazwaki basi na bango. Nayebaki ngai mpe nakozwa bakoko musicalement parlant, mais lelo oyo, eh, ese ozomona mwana wana te. Vraiment, tala koko wana. Aza mpe kaka koko na nga, aza mpe kaka koko na nga. Aza koko nde ndeni? Oh, Bina fili aza koko Werrason. Oh, place yo owuta na ndako na bino, place owuta Maison Mère. Ebongo bana ya Deplick ba bakoko ya nani? Bakoko ya le roi de la forêt. Bakoko ya Quadra Koraman. Oh. Deplick a musicien Quartier Latin. Mais toyeba, bayeba Deplick epa Basi na nga mopa bazomona, basi na ngai ya pa bazomona. Ayembaka ngo wapi? Ezalaki avant ou après? Mais kuna bapesaka ye chance te. Chance te, vocal oyebi yango te, esala succès plique arrêt oignoraka baaffaire te. Mais bato nyonso oyebi ke Deplick po asali carrière na ye na Wenge Musica Maison Mère, pas le roi de la forêt, Bobi Ronaldino, place bapesaka ye chance ma ya sika. Asali carrière na ye, mais place abimaki po bato mpe wana abimaka na extrait bongo nini wana esalama, clip yango esalamaka. Bamineur bayeba bati bapempe momona bango te, moko moko azobima. Mopao sambela bana na yo, balabala etika kozala ya bango lopango. Pasi na nga mopao azomona, pasi na ngai yango nazotala. Soki oyebisa ngai amisa Quartier Latin, c'est ça. Ye lokola yo lelo, soki level osali carrière na yo, bakabolo King Kester Emeneya, Werrason, Koffi Olomide, baa na biso. Te, soki nabali lelo, moto akozwa bacostume eza Quadra Koraman. Wera te, ata yo moko kuna ko tozona nzembo. Non, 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 ozo comprendre te. Awa nakoli, awa nakoli, nakoli awa, papa adaye. Oye awa. Naye awa, babengani nga na lupangu na bango. Wera azala bengana yo, bato bapesa ko chance monene. Nazoloba, nazokende. Nazalaki awa, papa akufi, naye awa, bana pere aleki babengani nga na lupangu na bango. Naki na nga sikoyo na kati ya famille latino, bayambi ngai, bapesa ngai esika navanda, nakomona bandeko na ngai sika baomba lipasi, tovanda na biso. Lelo sikoyo ntango bacostume babengana wana, mais bapesaka au moins mbongo, zwa yango osomba demi parcelle oyo ezali nzembo ya kitoko, tika na Wenge Musica Maison Mère. Ouais, demi parcelle. Kasi nzembo wana ozwa aka lokwa bapesa demi parcelle, place babengana. Tozape nzembo wana, nzembo ya Igo Sente, nga nde nayembela ye. Et puis nzembo esimba album wana formidable, Cour suprême d'amour, chanté par Ronaldinho. D'être un musicien chanteur, il faut avoir d'œuvres. Moni ba œuvre. Ronaldinho. Moni ba œuvre. Quand tu parles de Ronaldinho, ozongisi na Victoria. Oyoka ye, aoyembelo ba rose d'amour, rose d'amitié, fleur de vie, mon petit jardin. Oh Faustina, chou de mes rêves. Vous comprenez? Ok. Soki oye na Wenge, oyoka Ronaldinho ayembeli yo: susi na ngai ezalaka mpo yo tikanga na désert, ebale monene nani akokatisanga mpo nalanda bolingo na ngai eyomemi yo, affection na ngai yo kabi. Lelo décide okomi okende, Angele Ombolo oh. Deve wasenga noble wapi, Wili Yombolo, Junior Etunga, Junior Etunga ye nalingaka yanga bolingo, me pourquoi basalinga boye de solo vocal? Bo bato nde baozela osiko otya vocal na Quartier Latin raté. Mais il faut savoir quoi? Nde bato baozela osiko otya yango raté, nzadi ebeti mopanzi. Tala no nasali moi eloko na obeta ya jo bolinga ngo. Osaka bablo baburo, hein. Junior Etunga na Las Vegas, Masamba Rokita Silva. Oyebi ke bato mpe bakoma oluka kilelo, bato bakoma oluka mwa eloko mwa bakilelo emema ezolela. Olemba. Apparemment ce qu'on zo kikala. Bolingo na ngai, bébé na ngai, après ça. Yango wana bondela mwasi. Ya komata ngai, ya kosalisa ngai. N'importe quoi. Te. Oh, bana lelo bakomoloba. Nakomata mabona kosenga bolingo na yo na balabala Kenzo. Pesanga boy. Mais non, nakoma eti na suka te. Wana nde kilelo lero bandaka oda bana na ba TikTok, bana na ba te Bobi Ronaldinho ndeti mikolo tokoti ete. Mais lero omemi bango na terrain wana, oka bango nyonso d'accord. Seke namoni fo nazwa bastaff na nga to babrésilienne, naza na bango mikolo, napele bango ba iPhone, bakota TikTok, nakomata na mwa 20 tiktokese nanga moko. Donc promotion ekoma kuna. Donc bazwi vocal no bamoi bango na TikTok, ali osali succès. Mais sikoyo chanson eza lokola préfabriqué, parce que na TikTok baotya nzembo mobimba te, bon, otyaka mwa 10, mwa 10. Vocal oyo esalaka na quartier la te, yango nde baotenga bavocal na ngai ese ekota ti kutu na dessin animé ya Mokeba na film. Ozalaka fier nango, bato babi okangama na place wana. Nayebi so niveau na kangama, parce que eza moto mosusu asala vocal, akeluka moyombe gauche, akeluka moyombe gauche mpo moyombe gauche atia parti na ye na kati ya théâtre. Mais nga sikoyo dessin animé, toyebi te. Nga sikoyo dessin animé ya Mokebe etalama ntina mikili, baenfant na nga batala: "Oh papa, j'ai entendu chanter dans le film de Mukeba." Na bi wow. Mema kolo kolemba te, ce mema vocal wana olemba te. On a œuvre eza lokola neti ve na nga lobaka œuvre, œuvre, œuvre. Bobby Ronaldinho, aujourd'hui les gens sont choqués par rapport à guerre oyo ekomi entre Quartier Latin na Fally Ipupa. Non, il n'y a pas match. Il n'y a pas match, il n'y a pas guerre. Mais vous voir répondre, vous voir ici, vous répondre, bango, kuna peut tout le monde répondre. Affaire bakoko bo attaquer mutu mo bo mais bo bosani ko Koffi Olomide na États-Unis. Joyce. Ayembaki na koko na ye moko. Nalingako trop, nalingako trop, mais kozala journaliste ya bato wana te, bavandaka 4 oyo basala analyse. Banani bavandaka 4? Bazalaka 4, bavandi, babengaka bato analyse. Banani wana? Namonaka Mbuta Likasu, namonaka bampiano, namonaka bamisusu baza wana boye. Donc mwana ngai, nakoloba nini? Kolinga mingi kozala trop lokola bato wana te. Zala mpena journaliste. Soki likambo ezali, yebisa bato non. Na minute oyo na TikTok, namoni moto akangi TikTok, ezali Quadra Koraman, bana bazoyemba biberon. Na nsima na ye, moto alandi na TikTok ezali Ferre Gola, yanga bor yanga. Oyebiki bato bamo lokuta, okoma okosa, okoma okosa. Nayebi. Déjà on voit Koffi Olomide na TikTok, tozomona mpe Fally Ipupa na TikTok azobeta, tozomona JB Mpiana mpe aza wana par rapport à Wenge place outa. Soki ngo na comprendre eloko moko, mambo ya baboîte ya babar na bamoto na balabala eza soki omi TikTok, seke musique ebebi. So ebebi, seke mpe Koffi Olomide ebebi. Ye mpe na TikTok. Nga nasala vocal, nasala vocal esala succès na mboka oyo, nasala bavocal esala succès na mboka oyo, nakenda kobetela yango Olympia de Paris, ekota TikTok. Android mpe ezalaka même pas, mais sikoyo vocal na tilo bayebi yango ndeni. So combien de vocal déjà bato base basali ba bavidéo na TikTok, après eleki nango, esili mpe bato bayebi yango kaka te. Il faut yemba bien, il faut loba bien po bato bebisa mbongo. Nomoni bato baolesa musique, ole musique elesa bango. Tu t'imagines, obengi, tu obengi 20 momi wana ya TikTok, bavene, opesi bango. Mais tomoni kaka Quadra nde na bango, parce que bamusicien nyonso na TikTok ti sikoyo non, tomoni bango na bana TikTok te basala réunion, mais tomoni Quadra azolia na bango. Mais mikozo osala système ya dîner, dîner de presse. Asalaki dîner na Hôtel du Fleuve, tozali na bajournaliste, tovandi, todame, tomeli wana. Tala kaka na hôtel na Fleuve Congo, Fleuve Congo, talaka na Fleuve Congo Hotel, na Fleuve Congo Hotel. Mais bato balie samusa, bato bameli, bato balie brochette. Mais yo olie te po naliaki, namelaki. Après naye kobima, nake mpona place natikaki car, bayebisi nga bazolongola bacar, balongola ye nga barétroviseur. Oh là là, mobi mutuka mpe apparemment bolingi nini? Ya mini Maurice, cher bonde. Mini Maurice nde eza problème yango. Nalingi na naluka ta ist. Ozaka ya ketch. Comme ça tosangana, toyebana te na banzela mpo wana ekoma so oleki kaka tabike ye. Wana aleki, balandi yo. Donc tala, eza ebele te na Kinshasa oyo vraiment. Donc moi je dirais que musique na biso ekomi kokufa. So pene ekomi nake tomosangisa bato ya ya tianga na page wana, quelque part eza promotion bapage. Mais oyebisi nga obike bato bazosala yango mikolo oyo. Batia bamusicien nyonso ofele, opesa mbongo, je jamais vu. Ah, mais c'est ça. Ekoma bato mpo baposte oyo boye la. Mais mosala mokolo page wana mpe aza besoin. Yango nalobi kasi te te, mais page wana eza na baabonné, page wana bato bayaka koaimer. Yango nalobi kasi te, parce que na minute oyo Ronaldinho aleki bato wana tout. Ndeti bato nini? Bato oyo to bamusicien bobenga bamusicien lelo lelo oyo, naleki bango tout. Ndeti bamusicien nini? Parce que lelo, attends, il faut nakende ti lelo oyo, il y a des TikTok, il y a des Snap, il y a des WhatsApp, tout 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 tout, tout consort, Instagram, Facebook. Mais aujourd'hui là, nayebi ata vocal ya musicien moko te. Mais ngai Ronaldinho, bamusicien bakomi bamusicien lelo, ntango babeta na bakaraoke, na bainterprétation, bayembaka Rose d'amour, bayembaka Eco Force. Donc ça veut dire il y avait pas TikTok, mais bato bayebi Ronaldinho ye wana. Rose d'amour, rose d'amitié, fleur et de vie, mon petit jardin, oh Faustine, au chou de mes rêves. Premier musicien asa vocal na français dans l'époque, Ronaldinho. Après lelo bato bafrançais mpe bayeba, tomotala bango. Nga nakoloba kaka ke non, bolinga kostenaka mingi bamaillon faible te. Qui sont de maillots faibles? Il y en a plein. Comme? Aujourd'hui, les musiciens passent par la télé. Il y a que des musiciens qui passent que sur internet. Ayembi nano rien, vocal no bayebi te, mais tu viens faire des polémiques avec des grands. Comme qui? Vous les connaissez. Toyebi bango te, yo nde. Comme yo oyebi te, yo oza journaliste, on opose nga des questions, nga na no répondre yo kaka. Nayebi que réponse na nga, oyebi bango. Nayebi bango wa, est ce que ete bato baota biso bayokasa neti nga ayebi Non, bamusicien? il y a des gens qui font des émissions sur internet, bamusicien. Bamusicien nyonso osangisi? Natie bamusicien en général. Ah, osangisi bango. Bamisusu bayebani te. Wa toomona vraiment na Quartier Latin, na baorchestre nyonso, totie bango mpe. Bamusicien Quartier Latin, c'est rare omona bango na On a vu baémission Blonde aussi internet. répondre contre son Blana, grand frère Fally Blana, Ipupa, oyo aza moto azosala elengi ya Quartier Latin, moto azotambwisa nkombo ya Quartier Latin, c'est Fally Ipupa. So tomoni déjà, tomona Koffi Olomide, mais Blonde ayaka Boso omoni brigade, so omoni brigade. Ah, ya Bobby. Quand tu nous dis des brigades, oui, brigade aza na ye, mais brigade aosala makambo Fally osala te. Abeti na Dadju na stade. Quand on parle d'héritier Watanabe et Ferre Gola, baopesa valeur ya Wenge, tomonaka bango déjà baotambola na Wenge. So toye Quartier Latin, tomona Fally Ipupa. Brigade, année 2022 uti oleka, brigade abeti, akobeti combien de concerts? Totika émission. Toloba vérité. Komi de baanalyse. Tosala analyse, na opose question na nga po yo olobi bamusicien. Parce que banima moke soki te yo kolongola Ferre Gola na Quartier Latin, otie na Wenge nde. Bon, ça raisonner, il y a tous les deux orchestres wana. Ferre Gola azali fierté ya Quartier Latin. Na Wenge Musica Maison Mère, na Wenge. Aleka kuna. Aleka kuna te, kuna ndako ne ye mo aloba yango. Te, oyebi te, nyonso eloko moko, ntango okotaki awa, obimi, okoti awa, place oyo nde oyaki, ovandi, owumeli awa, donc ça veut dire kuna olekaki. Ata ayembaki na 10 chansons, ata ayemba 20 chansons, mais ntango ayaki awa, après awa nazwi mapapu eboti, amati, akei. Donc palais na ye yango oyo, place ya bénédiction na ye yango oyo. Mpo awa balongwaki groupe, bakesala marquis, bake marquis, azalaki leader na bango, président na bango. Mais aye kotala ke non, place nauti na oyo naza nango lelo, je manque quelque chose, je dois y aller comprendre c'est quoi la rumba tchatcho. Aye. Aye na style ya tchatcho. Aye soki okoya kozwa susu matière, azwi matière, as'envolé. Lelo Ferre Gola, c'est ça, aza l'un du Quartier Latin. C'est le seul musicien qui a servi Quartier Latin sincèrement. C'est pas moi qui a dit ça. Kaka nde boko bakoma ntina baniveau ya baparke bani. Eza problème te. Nga papa, père na nga kutu biologique amemanga mpe déjà na tribunal. Père na nga mpena amemi nga mpena non basenga na bagarde civile. Siko ezala nini yango? So boza bien, mikolo wana ekoma motu wana le bobebana. Siko motu wana pe te, parce que dernièrement ezalaka ke Quartier Latin, baolobaka Fally nde moto aosala vraiment fierté ya Quartier Latin. Non, il faut, oh, non, non, non. Mais lelo tomoni apparemment moi benda 12 ka nde toloba bino ezala 24 na bosana. Omata okita, omata okita, moi je te dis ça clairement. Hein? Tozala clair, toa bayuma te. Idéologie yango wana, zala clair na ayuma te. Ata mati na ye nde nini, ata kiti nde nini, ye moko place avandi, nayebi ke wana lupangu, place oyo ezali. Place oyo nabotaki mapapu mpona koma aigle, kuna nde mapapu ebanda kobotela nga, kuna le na s'envole na kei. Place ayembaki bakokoko, place ayembaki bapharmacien, place ayemba balora ya koseka nanu. Kuna na ndako wana, place ayembaki baekatiaka na palais wana. So ye moko soki abandi koboya na bato baotala ye, baokamwa ye, parce que ntango abandaki baorchestre na ye sika, babeta baconcert, abanda obanda na banzembo nini, baekatiaka, balonga ya koseka nanu bato. Ozo comprendre? Mais moi, je dirais que Fally aza moke te. Fally aza mpe gaillard, mais nde aza gaillard wana, avandi boye, soki aotala sikoyo likolo, place oyo azolinga akende, aomona sikoyo Quadra aza déjà kuna. Donc azolinga mata akoma place Quadra azali, mais avec le temps aokoma place yango. Beaucoup de respect na mopao mokonzi, songe ya mbeli, monsieur l'ambassadeur, moto afongola nzela, apesi yo tout, azwi na bamusicien baaccompagne yo mpo na album. Il faut être reconnaissant. Moi, je comprends tout ce que les gens parlent sur internet. Ils en ont kaka ba polémique moko pour se faire voir, bato ba balobi. Mais bango mona bakati na bango. Ayebi ke place naza nde naotala likolo, place naolinga nakende. Moto aza kuna, ye nde songe ya mbeli. Voilà. Et voilà, tokomi okepe malembe malembe na suka émission na biso. Vraiment, lelo toyembeki bino Bobi Ronaldino. Ndolinga alere alobaka, boyebi bato basepelaka nde olobaka, olobaka na mwa mayele mwa ekati na yo quand même. Te, yebi, même badéputé mona tozala na bango, bayebisanga babino façon que tu parles, parce que neti nde navandi awa, so nabandi kaka Fally aza eloko te, boye na boye, ebimisanga nai na télévision. C'est ça. Aza mokie te, aza gaillard, mais place azolinga atteindre, eyada na motu mo aza kuna na trône, Kofi Olomide, Quadra. Parce que Quadra mpe ntango atala boye, amonake oyo mwana na nga, parce que mwana aza na besoin atteindre objectif na ye, akoma esika papa azali. Parce que faut guerre ne abanda obundaka na nani, abundisaka papa po akoma wana. Donc nga na trouvaka na ngango normal. Yo trouvaka nango normal, hein? Parce que ntango papa alobi bakoko, alobi na bana na ye nyonso tu, bana babima na ndako ya Quartier Latin, bakei kozwa bandako na bango, babali basi, baboti mpe bana. Mais neni bapetit fils bao se présenter te? Il faut bapetit fils baya kose présenter pa koko na bango. Koko azalaka mpe producteur. Mais azalaki na nani mpe na États-Unis? Koko oyebi ke koko azalaka producteur. Oyebi ke azalaki mpe na Tony na États-Unis, akokaki mpe oyebisa Tony akota studio. Te, Tony Ambozo aza na France. Mais bakende na États-Unis. Tony Ambozo wa biso. Tony oyo azalaki mpa Fally Ipupa. Nayebi te. Atikala na États-Unis, azalaki na Kofi Olomide, même podium. Nayebi kutu te, nayebi kutu te, nayebi même pas. Et voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis encore merci na bino nyonso bazalaki wana mpona olanda Vérité Universelle TV. Lelo vraiment nayembelaki bino Bobi Ronaldino par rapport ya actualité ya Quartier Latin. Mot de la fin na yo, bambote na bato nyonso balingako, numéro ya téléphone na oyo nyonso baza na besoin na. Bobi Ronaldino ayuma te. Zala clair po tomotimbela Bobby Ronaldinho, un peu de taquinage, ça fait du bien. Donc, je salue LM Lycée Mukengedi, LM Lycée Mukengedi. Venangai, garçon géant, Mbingazor. Et puis, Junior Tunga à Las Vegas. Junior Tunga, oya Pao Tunga. À Las Vegas. Camille Kouta, ya Mireille Milolo. Et puis, baza ebele, hein. Tous pepele ya Mbetolo, ya mama Emilie Nzemba, mama Lekelemba ya Londres. Mon boss Massamba Rocky da Silva, malgré la crise en Angola, il est toujours fort. Weston Chimvundu, mon patron Weston Chimvundu, et Roi Bilamba, les Mbiaka, Roi Bilamba na Luanda, le chef du village Luanda wana na maboko, Roi Bilamba na Luanda. Et puis nabosani te maman Monique Dona Monica, maman sociale, bambote na ye soki ozali. Coca-Cola gaz sans fin, Jonas Ebinga, Jonas Ebinga, le nécessaire, le patron d'Angola, le boss Junes, le seul formateur, formateur de boss Nikonkai, Nikonkai en direct d'Angola, Nikonkai, formateur de boss. Voilà, merci beaucoup, Bobi. On a de nouveaux mots, on dit la Vérité Universelle. Je passe là derrière la caméra. Je dis encore merci à toi, Steve. Je dis encore merci à mon boss, à mon papa, maître John, hein, Sima Omotema, ya maman Micheline. Je dis encore merci à toi, Kissinger Antoine Monayolo Nakata Moscou. Je dis encore merci à Minos Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nana Bino Tokute, l'émission Sika. Bisous, ciao.